Chers amis, bonsoir. Ezan de Bonabino, maman Jeanne Kainde. Na osali vidéo lelo parce qu'il fallait quand même tout solo là. Vu ma cambo ezo le kalambo canabiso arrestation ya monsieur ne monasemi, il fallait tout solo lango. To lembi ba réaction oyo moko eza ya ezangi bon sens, il y a irresponsabilité totale. Na bandeko bazo mi benga ba responsable ba notable ba boye na boye to lembi ne mwana semi c'est un citoyen congolais lokola ngana yo, donc aza likolo ya loi ya mboka te, même si aza ko l'état azo devoir ye ndenge alobi l'état ngo ya kala, même l'état kala o l'état kala o ekei izo devoir ye ba mbongo ndenge ya lobaki, mais eza na ba ndenge moko ya ko revendiquer ba droit na yo. Au cause en a raison, mais obtenir ba propos moko bien, comportement moko boye et puis sur bala moko tort. Ne mona semi tomo nanda kunaye monsieur Olengankoi ake ko lukaye plusieurs fois. Asali ba défilé kuna plusieurs fois ke kuna bazako négocier ni to éviter. Congo eza mboka, eza état, eza na ba loi, eza na ba règle, ba citoyen, toza na ba devoir. Oh, il faut te respecter. Ne mon asemi, azo pesa batu discours nini. Azo menacer batu, azo finga batu. Non. Toko tolérer ba makambo na souté. Toluka ki état de droit. Le état de droit ezali, eza pona mutu nyonso. Mutu to azo mériter ba respecter. Bakangi ne mon asemi bake na ye, ba koti na ndaku na ye. Plus de 200 personnes nandaku wana ba filmer ndako moto moni ndako ngo ezalaki ndako moko ya salité o ezomona même ba voisins pembeni ba komaki na insécurité, même ba voisins bazo beta maboko bazo sepela beti maboko ne bakena ne mona semi na bato na epo quartier na nyoso to komaki na insécurité totale na bato ba ko vendre na ndako mikolo tozo leka ya nini ya confinement, pas plus de 10 personnes à place ne mona semi vendre ici plus de 200 personnes. Nda coupé na état moko moye kuta kolobela ngo ezate. La police a qui n'est pas né mon asemi toute une journée il y a négociation à se rendre, toute une journée à Boyi. Deuxième jour général Kasongo akei azo négocier na ye à Boyi pour se rendre. Bande ko siko bakangi ne mon asemi bake poser ba question ba yokaye. Batu ba notable ya ba Congo ba telemi. Siko bandeko to bando zalaka boye na mboka ngo. Moyibi soka za mutu ya Kivu ale ba notable ya Kivu ba telemi. Moyibi soka yibi ndenga André Kimbuta ayiba biso mbongo ba go passe ba boye na taxa Kimbuta taxa boye. Mukolo ba otune mbongo wane ke wapi? Mukolo ba okanga eba chena makala ba tune eso mbongo ke wapi? To mona pesu ba notable ya bandundu ba go telema. Entre temps Kimbuta asali loko bayibi mbongo na bandundu loko moko ezate nzele ezate kaka Félix o mutu achenzela maye ete courant kaka Félix o mutu amemi courant na bandundu batonga eloko te bazoyiba pona bango na mabumu na bango siko tango bakanga bango mozitu ye wana aza aona na confinement akangami tango bakotuna ebe ba question mbongo oyo pasa vandaki 3 ans premier ministre mbongo ayibaki eza bosala koyeba kosa la séparation na l'état et na justice na chef de l'état. Chef de l'état azo la justice te. Tango ba okanga bayo ka mozito to mona peso suba notable ya bandundu ba hotelema. Po bango côté wana ba sécurité côté ko partager ya division ba hotelema. To kosuka wapi na mboka o ezanga amour. Bolingi mboka na bino bolingi mboka na bino te. Ti monguna azo écraser congolais pour comprendre que congolais azana bolingo te. Na makambo nyonso ezoleka na Congo. To moni ba preuve ezoleka na Facebook, mais c'est vital quand même abali mwasi na ye on eza bien pour na bango. Azu mbongo ya l'état ndenge bazolo ba soi-disant 1,500,000 $ américains pour ça la fête na ye abala mwasi na ye. Mbongo ya ngana yo peuple, mbongo na biso mbongo ya l'état. To moni na ba photo neve na ye ba osakana na mbongo.
entre-temps, na Congo, kuna salaire ya bateau. Moi, donc, salaire de SMIC ya bateau. Est-ce qu'il y a 35 euros, ce qui 50 dollars? Oh, bateau vivre nango na moi mobimba. Bino est choqué, binoté. L'air justice a zouye pour tout naye. Mbongo, y a ba travail à 100 jours, yanga na yo. Ba notable, ba telemi, ba toakivu, ba zui ba nzete, ba zui ma. Ndeko, bon, to lingi Congo ango? To lingi Congo. Biso ba luba. Tango bakobenga, soki bakobenga Bruno Chibala, soki bakobenga monsieur Badjibanga. Toko tele mate poto lobake. Le baluba, bazo la biso boy. Non. Parce que to lingi Congo. Toko te abino bolingo. Nous allons vous apprendre comment vivre dans une société. Comment se comporter, comment se tenir. Bolingi mboka oten. Ezala ka biso de to bunde la kabino. Ndenge Rosimu Kendi akufaki, ndenge Thérèse Kapangala akufaki, to bunde la bino matika na biso sopana kaka. Soki bazu molu babache na mo poste boy bogangi, baluba, bakomi koza, ba poste nyonso, motema na bino mabeto to moni yango. Na bureau ya monsieur Vital Kamerhe, ba Swahili na ba Swahili bazakuna. Bato bazoka ngate silence radio. Kabila vandi na pouvoir 18 ans, atie ba Swahili na ba poste nyonso ba Swahili bakomi mikonzi na Congo, ba immeuble to ezotonga mezaka mina sema. Muta olobelango azate. Mais muluba akende kaka zo soki mwa diamana ya tonga mwa ndaku na ye ya pasi. Mboko tema bofongoli misu wana lokola ba vampire bolingi boboma. Baka motema na bino mabe stop tozui des ndenge zao président azo construire mboka malembe azo bongisa mboka le président a besoin de 10 ans tozala bino awa bino bozo bundisa président Félix pouvoir na ye uti na nzambe uti na mutu te pouvoir na ye uti na nzambe nga nazwi ba témoignage ngai moko nzambe alakisa nga na ndoto nazwi ba témoignage ba mama bazo benga ngai ndenge nzambe azo kolakisa bango makambo ba élection. Pouvoir à président Félix Nzambe muto apesiye. Point. Okoya ko soigner ko finga yo ozaka ko mi modire yo moko. Oya ko bundisa Félix a bundisa Nzambe. Ye wana zo bundisa bino mboka. Ayemba la moko travaux de 100 jours. Botonga ba école, botonga ba ndaku ya ba nini, bosa nzela. Suko moyibi ola ye ko yiba mbongo wana ya ngana yo po pongwe bongate. On est au téléménage, et puis sur le photo bangi ça va bien, nous sommes y battre. Allez, bino boko ko ça makele de ezanga mutu na makolo. Tomoni Congo est comme un état fédéral. Tozana président pour oyazana sommet ya Congo mobimba tozala naye abotikala, mais ba région na biso ezonga 11 régions to kabwana, batna batu ba se développer na ndenge na bango. Congo ezamboka munene. Congo ezamboka ya richesse et délai. Loko atolingani te. Loko atozana boyokani te. Loko soki mutu ayibi mbongo ya leta, soki aza mutu a région bo bata région na batelemi ba protéger ye. Loko atozo kokoma tozana bolingo mboka wana vomate. Po to moni ke bino wana bolingo mboka wana te. Congo kabwana na ndenge koma ke ekoma fédéral. Le Congo va rester uni, mais état na état eza ko se développer na ndenge nango, ezo développer ba richesse nango, eza ko émerger na ndenge nango. Tokotala au bout il y a 10 ans, au bout il y a 20 ans, tokotala banani o bakotombwama. Banani o bakokele liboso. Tokomona bango. Et puis na bato balobaka bitema mabe wana kaka bango ne tokoza na se. Tokomona bango. Si à l'époque à Belge akenda kozwa baluba, bakendo travailler na Jekamine. Pona nini? Po baza ba vaillant non? Tokomi kuna na bolingo, tu travailler na bolingo, tozo évoluer, travailler na bolingo. Mobutu aye amoni na bandeko na biso baluba na université atindi batu ngwanda baboma baluba nyonso batindi papa kungu bango so kingu soki nani babomi baluba massacre bino no kozonganga 8 millions de morts soki 6 millions pour ça rien moza 8 millions moko mi 6 millions de morts massacre salama na Shaba baboma baluba génocide ya liboso ya Congo ya munene za ndeko na zo boma yo bolobela ngo te po boza mitema mabe bolinga Congo te. Mais malgré ma massacre wana, malgré génocide wana, mulu bakangi kaka misu pona bolingo ya Congo, alingi Congo évoluer, alingi Congo avancer, akangi kaka misu. To bazoba na bino.
So moluba ba bomie masasi ba betiye moluba sali marche azo revendiquer nini état de droit ba bomiye bo beti maboko le peuple gagne toujours so moluba comme na pouvoir ale boteli mo fongoli misu président Félix Azwa acha nini acha conseiller moluba bogangi azaka ko privilégier bande konaye Vital Kamerhe bureau na ye ba swahili batondi Vital Kamerhe azui neve na ye aza même pas la compétence atie soki directeur ya nini bolobeli yango tomoni mayeli na bino mabe mais boyeba yango tokotika lisu to bofinga biso parce que boleki biso na eloko moko te tokotika lisu bofinga biso te oya kofinga moluba kozongisela ye oya kobeta moluba mbata kozongisela ye mbata eta oyo Congo na biso tolingi yango ndenge na bolingo nde bozolakisa biso tozo bundela Congo to bundela mwana nyonso Congo to tala te aza muluba aza mutu muyibi aza muyiba kotikala muyibi azoyiba mbongo yangana yo mbongo bakosala ngo ba hôpitaux mbongo bakosala ngo bacha mai na ba coin reculé azoyiba yango po Congo ya avancer te bino bozoko tele poza ndeko na zo mutu village na yo makanisi yango ya banyama boya bomoto tomoni Congo comme état fédéral to kabona côté wana za président atikali neka président ya Congo to tikali biso so ba congolais mais batuna batu ba développer richesse na bango po ata ayibi na village na bango na nini na bango comme bango ba ko bomba ye mwana na bango ba lobelo côté etikali kaka bomba continuer bongo ba zonga kaka sima mais biso to kozonga sima te fayu liya wana avandi na États-Unis ka ko répondre nenga mesana Asa président obenga kaye président élu kasaka akende Congo nene azokende te kaka Tshisekedi muto kotinda avion na mawa bakende kozwa ye tango bakozo fayu la commission na Congo wana abandi su ko bakaka ba discours ne ya haine mais c'est fini parce que makambo s'est changé état de droit ekoti tolérance zéro ba haine na bino wana ba makambo na bino kofinga ba makambo na bino kotinda boma mulu batika nyoka esili. Deuxième personnalité à Miba Mukongo. Deuxième personnalité à Miba Mukongo. Balo bazolo banini. Toza wana poto to sa la kabino to bundela kabino to kufa bino de boya kolia bo fanda la mesa. Parce que bino boza plus congolais que biso. Pasteur Mukuna ye wana zoloba pona Congo mobimba. Lobi na ngosusu tabu ekozala makamoso bongi bokondima ye te ngwanda bomi batu ngwanda na muluba na mobutu abomi batu lelo ngwanda komi donner des leçons ata sonete Congo eza biso nyonso